Mama aye. Alobi touti hôpital. Oh. Resulta yango. Mama alobi. Bakomi na hôpital analyse ni ba bi seke niveau herni ya mwana na yo foma opérer lelo. Niveau ya nini? Ya herni ndenge koma ki. Okay. Ya jeune garçon na biso. OK. Babi evimi makasi. Il faut ba opérer. Alobi ngai nazana bogote. Nazome mamwana na église. Médecin lobi ozo signé document. So mwana na yo akokisi 18 ans. Senge nzamba zai. Me yeba ke mwana na yo azo kufa kanabilite. Mama lobi tolongo hôpital inde toye awa mwana zoli na kaka. Pase liki. Mama lobi ngana leki na délivrance awa. El na lamuki aso na kuna Mutabana wole la komolo. Oh mama, esili na mot. Milala. Alléluia. Oui, mon Jésus est vivant. Alléluia. Nous sommes des cris de joie. Alléluia. Oui, mon Jésus est le même. Alléluia. Acclamons les rois des rois. L'obaye soit allé à voir.